Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Fana peut-être biloko oyo esepesaka baninga te mpo lokokoma mpe kwa baninga mosusu parce que y a de tes amis oyo bazoleka na bachaîne moko internationaux à part biso bayoutube na biso toujours tona ninga Congo. Jojo na kindoki ebanda nde nini? Soki deya moto akoma oluka leke cu nde namona babwakelaka systématique. Edenda. Sikoyo jo wana de atiaki koluka abwakelo systématique, c'est grave, faible en esprit. Bato bakende oluka batya bato bakale, ce sont des faibles en esprit. Ba tellement naza se contactaka na nga moko, jamais nakoki eluka ke natya moto moko bakale. Moto akende kotya bato bakale aza faible, c'est un faible. Kokanisa bango te, baa baforce, ce sont des faibles. Lekecu, TV5 ya chaîne kaka lokola bachaîne nyonso. Nafanda na Kinshasa, nakendaka na Poto te. So mpe nake Poto na mina aleka TV5, bakopimela nga te, bakopimela na bango nga te. Et puis nabotama date moko na Fabrigas te. Eza te soki Fabrigas asombi limousine, nga depuis nakoti na chambre, Nzambe, nakufi, Fabrigas asombi limousine te te te. Ntango bongo bénédiction ya moninga, lokola yazwi chance ya koleka na Trace TV, bachaîne Afrique, plutôt na nini, na TV5, nga azwi chance ya koleka chez yo. Si si. Musique tant que frère oyo alobaki on va vivre parce que nayeba esali combien? 10 000? Pas même eko 10 000 ekomi pas même 10 000. Mais ye abeta une semaine 1 million, soki omonaki biso eloko moko inaperçu. Kasi mondibu elakisa bango, kasi mambo alakisi biso, elakisa bango, kasi mambo alakisi biso. Moko mpe Fabrigas asala oyo ti osala ye. Bolamu asala nga ya bien oyo ezalaki ntongo na ngai nakende nini ali 300 balles wana libera nga, eza parmi babolamu. Comprendre, c'est la réalité. Ozongisa. C'est la réalité. Oseli kaka. Ozongisa siko ntango barankine nde okota, alobelaki yango nde siko na ndenge moko ya mabe. Yango nde botenga baner ke nazongisa yango, mais na ndenge noni intention ya liboso oyo asalaki, c'est déjà bon. Voilà, nga nazalaka boye. Mathieu, tozatanda mpe ke Déplique banzembo nyonso aye asali bavues mpe rapporte babilo mo ya Bavues soki eye oyo nyonso vues na ozwa, na ozwa. So eza de na ndimi, so eza trois, nga kote wana te. Bavues na nga eza nde mosala, mosala nde nga kosa tele na bamakambo bavues wana, parce que bato babandaki yango, batiki déjà, balobela yango esu te moni. Mais nga nalobelaka art. Biso bato ya art toza nano, mais bato ya vie na moment oyo molili, molili ekoti. Ah bon? Butu, ténèbre, molili. Parce que tomoni mpe bamoninga na bino moko kola Robin Mondibus oyo abeta bavues ebele, bayamilio ebele, otobisa mpe eloko Mondibu. Oyebi, soki daye lobelaka tokomochange oyo abeta ekomi le passé. Merci. Mais oyo notaki abeta ba 1 million de vues koleka banzembo na yo mi okola Fabrigas, komonaki ami moko osali mpe eloko moko, parce que musique, ça fait 3 ans okoki kosala featuring plus na bacongolais. Pourquoi opensaki no porter pas penser à Fabrigas? Oti olobaki ere biso to na Kinshasa, to na studio, Fabrigas na France 24, na TV5. Ah, c'est normal. Parfois azwaka avion banda France 24 tia région na biso na ghetto, c'est pas normal. Opensaki mpe na ye? Napensaki na ye. Sikoyo ere na opense na ye, ah, neti voi koto Fabrigas fo azala. Bandeni. Natala sikoyo boye, ye aza na France 24. Ya bindeni bavwaka ndeni. Sikoyo na TV na biso Kisasa, RTNC. Bavwaka ndeni, bavwaka ndeni. Bavwa Fabrigas ateleti eloko auti obeta sikoyo, franchement. Brenda. Mai Brenda, Brenda, en tout cas c'est bon quoi. Kote nini esepelisi yo? Kasi mai Brenda, Brenda. Ye moko tanda mota. Yango wana yango na nini. Mai Brenda. Brenda. Ngenge ya Fabrigas eza ngenga Déplique. Lelo Fabrigas aza na Sony Music, Déplique aza na producteur te. C'est pas grave, c'est pas grave, la roue tourne pour tout le monde. Lelo eza Fabrigas, lobi peut-être tourner. Soki nga nasali, soki nga nakoki makambo Fabrigas akokoka te, peut-être moi bano naboti na nsima na nga bakokoka makambo Fabrigas akosala. Rovinye, Rovinye, bakangi Rovinye. Rovinye, bakangi lifuni, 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 bakangi lifuni, lifuni. Difuni, difuni. Ok, tika. Te wana problème te kobi babeta biloko ne. Mais ye mpe barythme wana kaka. Si ozala na ndako nokenda bawenzi, okenda wani, nayoka banzembo baninga na nzela. Brenda, Brenda. Mai Brenda. Brenda. Beta, beta. So toyekoli. Non te. Te problème kutu eza te. So toyekoli mpena Mai Brenda bien, so tuninga na oyemba. Te moyembi na yema na mai ata meka na yema meka na rythme te kan kata kata eza te. Problème ya te, toyemba na biso. Beta wana. Te kote nde nakangaki Mai Brenda. Brenda. Ata rythme. Lesa ni boye. Oh Marie. Oui, mais tu as des plis. Non, mais la diam, mi non, mais la diam. Ndenge na sunu ala wana mona donc kasi kasi ocomprend oyebi Ferre Gola ndula lelo atai na nini ye kuna mama kafali moto aboyaki ezala bongo badiscussion moko ya banganda diamba kobimisela yango bato. Fally ya bato afandi na ye, ayebi ata makambo moko te oyo ya ve na biso Ferre. Ferre ayebi ata makambo moko te ya Fally, mais badiamba na bino bomeli na bandako banwalere, bato babimisaka bamakambo. Merci. Ndeko mwasi mpe ya mobali, poso ya nzoto ezali moko ya ba 5 organes de sens tosengeli kobatela. Sur le trône du cosmétique, il n'y a qu'un seul monarque, la Fondation GLB. Les amis, je vous prie de bien vouloir utiliser le lait de beauté Déborah, le lait de beauté aux extraits de plantes naturelles, le lait de beauté qui élimine de taches noires, de vergetures, de tampons, le lait de beauté Déborah à utiliser matin et soir. Tala ndenge nga nasukwami, pembe na nga ezongi naturel. Lait de beauté Déborah, yango nde kilelo. Le lait de beauté Déborah, assimilable aux peaux brunes et aux peaux marronnes. Lait de beauté Déborah azobengana tache noire, cicatrice, tampon mpe cancer de peau. Très sûr, rapide et surtout sans hydroquinone. À appliquer matin et soir pour un résultat sans pareil. Ah, Fondation GLB napesa yo nini? Fondation GLB ezongaki zamba, ekɔtaki libinja, basoko mandaka mata basangusu tine yali pwani koluka nzete esala bino nini? Debora, mafuta Debora esalemi na plante naturelle. Mafuta Debora ekati bango baoba, mafuta Debora ekati katakata bao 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 bao. Mafuta Debora, suka na mafuta. Nos contacts sont disponibles pour toute l'Europe. Irlande, plus 35 38 92 31 56 48. Kinshasa, plus 243 97 70 36 457. Ah, Fondation GLB, ngai na bino simba lisakanya, mafuta Debora kilelo. Ba vérité, ba vérité. Voilà, bonjour, bonsoir na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu. Merci na abonné tout oyo balandaka biso a na kati ya Congo Liziba TV, oyo batala émission na biso ba vérité, parce que tozali kozobaka toujours ba vérité. Omoni Congo Liziba, surtout ba mama balandaka biso, na pesi ba mama tout ya monde entier mbote et na bosete mama Nathalie Fikipo, motema ya papa Paul Fikipo, oyo azaka biso toujours wana ba ngonde, baza base na biso, ba kozana na biso pe wana pe na bosali te ba joyeux anniversaire ya page rose. Napesi na Chichi Chibola joyeux anniversaire na ye lelo, mokolo na ye tokofete, tokomelaka babi Chichi Chibola, vraiment mokolo na ye. Mpe nabosani te ya Gisele Tati motema, Prince Giclo Winner, napesi oyo moto bisika bozali. Lelo toza na émission tokosala eka sombele suka likambo balobi ba vérité, ba vérité, ba vérité ezali sombela. L'émission tokosala bi balingaka ye, alobaka bien, bato batalaka ye mpe basepelaka na mosala oyo ye asalaka. Yango ete biso tomesala toujours kosala mosala, parce que Lekechu toza bavérité mpe eza mpe tozosala toujours mosala. Mpe napesi susu merci na bana tout ya Turquie. Bayesi bino déjà le 28 oyo, eki mobimba ya Congo Liziba TV toza na kati ya Turquie wana, Sele Mangaya tozali koya. Nabosani te Bogali, napesi ye mbote, Valimbala, agence Valimbala, tozali koya. Keni TV masalanga, confrère nanga azalaka na Turquie déjà. Ce 28 février toza na Turquie. Turquie wana, bana tu ya Turquie olingaka Kevin Panda Leketchou, bozelaka nga toza wana pour une semaine. Oza na posa bafulela eloko, oza na posa ya promotion, oza na posa basalela eloko na yo, tozoya wana mpona kosepelisa bino tu. Toza na lelo tokosala na émission esali mwa mikolo ebele tosali te, tozela kaka bomebima mpo toloba miziki. Boni? Ouais, ça va Leketchou. Oto ba problème. Ah, la vérité. Ba vérité, apesa ba vérité. Pomba oyo eza toujours tosala émission esali mwa mokolo ebele totourne te. Message nini avant nano opesa message? Pomba oyo Nzambe. Si. Ah bon, parce que okofungola biso na prière, émission na biso esala bien mpo esepesa vraiment tu bakotala sikoyo. Osala wana ya Nzambe, tokanga miso, tosambela. Normalement. Ouais, Éternel Nzambe, na remercie yo. Yo oza Nzambe ya circonstance, osangisi biso lelo. Ezalaki pamba te parce que esi ekomamaki likolo mpe na se. Akomisi yo Éternel parce que yo nde obatelaka biso, Nzambe mokonzi. Tika ete émission oyo, bapropos na biso nyonso tokoloba ezala su ya bazele na yo mokonzi Nzambe. Batela moko na moko esika tozali awa, et puis ndenge tokomi ya na bozongi na biso na bandako, na nkombo na Yesu Kristo, amen. Amen. Nayebi ke prière esepelisi Yannick Chimbela, napesi yo yango te bisika ozali. Bato tu bolingaka Kevin Ebandela Kechu, LK Lionel Kambi, lui c'est mon frère, famille et toute la famille Kambi, Malili Masangwa Foi, Creda Omari, napesi yo yango te bisika ozali. Pomba. Ouais. Boni? Ça va. En forme, bien habillé. Si, hein. en forme, merci beaucoup. Osali batebele voyage te, mwa kobenda kaka nino. Ya biso na biso bana Kisasa, tomesana na kini na biso, toyebi kini ndenge evoluaka. Soki obenda mwa teinture, obatami kaka na palais, mwa mafuta matutula, donc c'est bon quoi. Toujours d'abord, félicitations, stabilité, Bimi déjà. Tout le monde dit déjà. Ça fait combien de temps et pour 3 ans. Pourquoi 3 ans? Bon, en tout cas, l'animation, on a travaillé, on travaillé biloko na nga na silence et puis na détermination. Ke nazalaka pressé ya kobimisa bimisaka biloko. Ntango toujours nabimisa eloko na nga, bato baappréciaka yango, surtout sur le plan artistique quoi. Donc bato balingaka yango vraiment makasi. Il faut que artiste, faut ozwaka temps na studio ke obimisaka, bibimisela bimisela. Voilà. 3 ans, soki attendez que otalatala nanu baninga, otala nanu bato, mpo ntango yo koye ezalaka eloko moko ya koningisa eza tout, c'était kotala quoi? Baninga te, c'est certes aussi totalaka mpe baninga parce que un vrai boxeur jamais bakoyebisa to jogo moko boye bayebisaki peut-être babeta na Barcelone, fatala tactique déjà Barcelone so babeta ndenge mpo ndenge akocoince bango. Natalaka bango baya ya tout, donc bato tout babeta musique, après nakomi otala ndenge nini nakokomibimisa mpo nga mpe batanga nga quoi. Voilà. Voilà, félicitations déjà. Noki quelques bachansons na yo déjà oyo esepelisaki nga mpe esepelisi bato tout balingaka Pomba, balingaka yo. Audrey Minator, napesi yo mbote bisika ozali wana, vraiment base ya Pomba batala balingaka mpe mosano. Aris Sambu le suprême, napesi yo mbote, c'est-à-dire que ntango na otourne no base déjà etelemaki Leketchou toujours esala bien. Pomba, combien de titres? 16 titres. 16 titres, hein? 16 titres na première volume, toi na deux volumes. Deuxième volume etikali. Premier volume, en fait, ezalaki album oyo na ngai nasala bafeaturing na bacongolais po tocréer amitié. Bon, amitié te tellement ambiance ya kosangana, ya kozala liboki. Yango na ngai nasala stabilité na bafeaturing. Bon, tobimisi down deux featuring ya le roi de la forêt na ya Héritier Watanabe mpe na biso JDT Molopo ede asi ayembi, mais totiango na deuxième volume parce que tokodévoile basecret nyonso te. Yango ezoya na deuxième volume, balepadre baoyemba na deuxième volume, notamment bamusicien mosusu ebele oyo mpe tobombi kaka. Voilà, merci na bato tout bolanda biso. Stabilité déjà 16 titres, hein. 16 titres. Tokoki kokata moko mpo tofungola likambo na biso. Tobandi na Oui, tembe na tembe quoi. Toujours. Ah. Mère ya palais, tozolia ne bor moko, yo moko banda babala yo oforsaka lisusu te, batendresse, bakalin, kolambela mobali elubu nyonso yo obwaka no na mai. Sikoyo biso basi ya libanda tozwa mobali, totie sikoyo na place na ye, me yo bongo obomisa biso to oyo biso na yo. Tembe na tembe. Tembe na tembe, ah, tembe na tembe, oh, oh. na tembe. Tembe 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 na tembe. Baninga ye. Biso. Mwasi libala lekanonga na kitoko. Tembe na tembe. Nsima nanga champion. Tembe na tembe. Lelo libeba lelo kolobwa te na baclient Oma. Badj na ba. Miziki. Nauti na ye Paris ye. Tembe na tembe. Nauti na malufu. Tembe na tembe. Tani na boite o. Tembe na tembe. Afotema ya somo. Tembe na tembe. Banda sombi na ye champagne. Tembe na tembe. Ngape na sombe na shisha. Banda tielinga kabelo. Ngape na tieli ye synthétique. Merci. Miziki, miziki. Mando cheli ngai Samsu e tembe na tembe. Nga nabwakeli yo 12 Pro Max e tembe na tembe. Non, félicitations tembe na tembe. Déjà eza zero moko boye nga naza flatté parce que mpe nabimi so na kati. Tembe na tembe malgré libango obwaki ngai bato apesala yango ba 500 ba 1000 ba nini na comprendre que famille déjà. En tout cas nga nalingako parce que oza maître. Oza moto ya motu te. Oyambaka no bamusicien nyonso na statut na yo omona bamusicien tout ya mokili nyonso bazalaka na statut. Normalement. Voilà, oza journaliste, osala mosala oza au milieu du village. Village. Merci. Oyo asali bien osoutenir ye, oyo asali bosoutenir ye yango namoni nga nabwakaka mingi bato mpona sans tendance quoi. Voilà. Voilà, merci. Nayebi ke nzembo oyo ese tembe na tembe esepesi bato ebele, mais toyebi te pourquoi Pomba idée ya tembe na tembe ezali na idée nini tembe na tembe olakisa bato ke ozoya yango ozwaki titre mpe eza chanson promotionnelle, je pense. Ouais, tolingi tovaloriser baidentité ya bato. C'est-à-dire oyo yo oza zala yo eza na baconseil ebele na kati topesi mpe basi ya mabala conseil. Basi mosusu omona abalani na mobali ere tuso mobali aye koswanisa mobali balangage ya mabe mpa mobali. Sikoyo basi mpe ya libanda bazwi na bango mobali batie siko na place na ye so baye boye mwa elubu mwa nini yo sikoyo ozotake basi ya libanda te yo nde fotala comportement na yo mobali azokende libanda. Koluka Pourquoi? Oya. Eza baconseil eza na kati to ye sikoyo na bandenge mpe ya baboite eza na bandoko mosusu akoti boite boye tellement kuna baosomba bachampagne ye azali na momi na ye akimi te zala na assurance. Donc biso tu toyokaka miziki moko soki asombi champagne paye ata shisha ya niveau na yo somba ata bière moko boye bofanda bomela ye ameli champagne yo omeli tembo par exemple biso tu kwiti moko biso tu totitibe kwiti ya champagne nayebi te so ezala likolo te biso tu totitibe. Donc eza ke tozongisa mpe tolongola bacomplexe moko boye c'est-à-dire na kati wana tolobi mwasi mosusu akotyami kabelo mais oyo synthétique mpe akoganye. Normalement. Po boya mpe boye otyaka no kabelo mais kota parfum oza mwa moins baya boyeli mpe kasolo. Na biso. Sikoyo oyo synthétique wana aza makasi na parfum aganye na ye. Donc eza ke tolongola mwa bacomplexe moko boye na bato bamonaki nga na likolo bango baa na se te biso mpe bato ya se mpo oyo ozala likolo il faut bato ya se bazala. Normalement. Donc bato ya se baza important mpo na vie na yo yo moto ya likolo. Voilà quoi, en fait tolingi tolongola mwa complexe moko mpe na kati ya société na kati ya nzembo baconseil eza tellement Tellement ebele. Ebele. Ebele quoi, parce que mona bavieux mosusu, omona tellement aza na mbongo. Oui, normalement. Akoma nde azwi ndako, mwasi oyo atiele ndako, mwasi oyo atiele ndako, mwasi oyo atiele ndako. Soki na basi wana nyonso, peut-être oyaka te ere oyo azoluka bakalin wana, yokanisaka mbongo no nde moto esomba bakale wana. Nzokaka mpe na eloko mosusu azwaka ere yo oza te, azwa bakale. C'est-à-dire mbongo mpe esombaka, donc eza koloba makambo ebele. Voilà, eza déjà bien, eza maloba moko kitoko oyo ezosepesa bato ebele. Mais déjà tomoni lokwa ya minute yango ya nzembo ya moke. Pourquoi? Mpo olandi kaka ve na ofali, parce que tomoni lelo Fally Ipupa abimisi Tokooos 2, eza vraiment na banzembo toujours mikuse. Eza style ya sika oyo bomoni wana libanda ya mboka to mpo lelo kaka 3 minutes otiki na baposa. En fait, makambo ya minutage ekoma mpe eza mpe important mpona bachaîne, surtout internationale. Normalement. Bakoka soki otya barumba na biso ndenge ezalaki ebele bongo te. Voilà, yango wana ya moto réduisaka mwa dimi mpona esala bien koeleka mpe na bachaîne mosusu. Voilà. Voilà, merci na bato tu bakolanda biso sikoyo na kati ya Congo Lisiba TV. Merci na bapage tout ya Polémique Roi, page La Mama, napesi ye mbote, les news de star, bapage tout botalaka biso mpe na page na nga moko déjà po ezalaka mpe déjà makasi. Pomba, lelo to stabilité ebimi. Pomba pense quoi? Azopense nini mpo na stabilité? En tout cas, naolinga kaka ke bato bakende kokonsoma yango ya 16 titres. Tokende yango progressivement. Tobimisi de clip, Vol d'amour atembe na tembe, me banzembo eza na kati, nayebisi bino, neti bahéros, nzembo toyembi na Héritier Watanabe, neti baroi roi roi Makoko, donc nzembo toyembi na le roi de la forêt, bamasque ezali, bahéros, baberado, le prince des Amunda, c'est-à-dire banzembo ya tellement ebele. Bato bazwa nde temps na bango, bakende na compte YouTube na nga depuis Pomba officiel, bakota mpe banzembo na baplateforme nyonso. Bakende bayoka mpena ndenge mona ndolo bamiziki ya biso. Bato otanga te, me tokosala yango, tokosoigne yango mpena quoi, voilà. Voilà, musique lelo, musique mpe ekomi ndenge na kati ya communauté na biso mpe na kati ya mboka na biso. Omona soki moto alingi abimisa oyo mpe kuna azwi idée ya kobimita likambo ya date yango, boyokanaka o toza likambo kaka ya date ke oyo mpe alobi ya yo, alobi. Tomonaki lokola bafrère na yo, tomonaki Fally na Héritier Watanabe oyo batiaki jour moko. Tokomona mpe likambo moko ya yo na Fabregas obima, yo mpe otya fiche kuna, tomoni mpe Fabregas pa tie. Toyebi te na bandaki moto liboso, tokocomprendre mpe te parce que boyokanaki te. Olingaka mpo boningisa biso mituto likambo yango nini? Normalement, mpo na nga moko, parce que normalement date biso tozwaki yango depuis 2020. Tosolaki likambo ya date depuis 2020, na annonça le 12 depuis 2020. Ezalaki ndeni bango balinga, Leni Bidens alinga bimisa le 14, nde bayokani na balubu. Ngai si ono tobimisa le 12 parce que le 14 eza jour ya bamoureux. Tobimisi le 12, mwa 2 jours wana ekopermettre bato bayoka mwa banzembo mpo le 12 naye mwa moto afandi mpe na mare na palais, nde sere na biso Peniel asaleli biso mpe na video ya Vol d'amour. Esali quand même bien à remercier mpe na couple na bango nde bapena basnape mpena na Vol d'amour. Ezolakisa ke miziki oyo tozosala oyo ezokende bon. Soki mpe ndeko na biso Fabregas abimisi le 12, eza problème te. Eloko mona aloba, bato mayele nde bato basala date, biso te. Bato mayele, bato basala date. Et puis journée etanaka mpona bato nyonso, moi etanaka mpona bato nyonso. C'est-à-dire le 12, moi ebimaki wana ezalaki kaka moi ya Déplick te, ezali moi ya Lekechu, moi ya bato nyonso, moi ya baya ya tout. Donc côté wana kutu eloko Ebangisaki yo te komona parce que eza date moko eza glissant, parce que bato baka koglisse trop na badate wana. Komona Fabregas, tomoni mpe eloko moko ya kitoko abimisi, Brenda kitoko, eza wana world ezobeta na mindele bapartout, batrace bisika nyonso ekobeta, ekoningisa. Ebangisaki yo te kobangaka Brenda ebimi eloko moko, mais malgré 16 titre, eloko moko kaka po yeba bi aganyako déjà. Aganyanga. Donc c'est à gagner, c'est bon, c'est à gagner biso déjà. Donc à la base, bon, eloko moko te ebangisa biso déjà. Nde naza boye, naza préparé na nyonso, naza vrai soldat ya le roi de la forêt. Donc nayembaka déjà bien. Le 18, nga kuna kanisaka jour yango Satan oya to Nzambe baoya baobeta mwa tour na se. Namoni ata moto moko te abeti tour na se. Ezalaki mpe idem le 12, Satan ye te, motu te ye. Esalaki yo ndenge nini? Ya jour mo normal. Esalaki yo ndenge komona ke po yo ozwi date moko bayi depuis année passée, frère no ye atie date wana? Bon, soki ye mpe par rapport à baprogramme na ye amonaki efala abimisa le 12, ye mpe amonaki. Na alanda ye moninga ye to yo? Bon, to bon. Lokola maestro aza déjà artiste moko déjà aza na world music parce que ye moto azo chapeauter musique ya Congo. Ouais, seke biso bato tolandaki ye. Bete na Vol d'amour, Vol d'amour toyoka yango mpo esepelisa Sandra Kambi na Tracy Kambi na Dani Senda. Yoka Vol d'amour. Yaka kotala ndenge nazokufa. Tusantouche na ngai, yaka kotala ndenge nazokufa. Réussite na bolingo osa bato ebele, large, spacieux, la porte d'entrée emeli étroite, tokomi entassé. Caresse, tendresse oyemakisaka chaleur, enokisaka mvula na kati ya architecture. Bolingo enyokaka te, nakelele oleka moto alongwa mosala na bolingo sans économie. Calcul etikali matembele ya nsima ndako, bafoto na yo sonifere na ngai. Paolo, yango babotola ngai yo, yango babotola ngai yo, omema love na ngai ekenda wapi? Bobotola nga love, omema ye wapi? Bino bayebonana na bolingo na ngai, bomema ye wapi? Bomema ye wapi? Love na ngai, bino bayebonana na bolingo na ngai, bomema ye wapi? Bomema ye wapi? Love na ngai, mosapi ezoki esengi miso ejuge, monoko etémoigne, kolele manifeste o ndenge ozokisi sentiment na nga. Love eza combat boxe oyo ebundamaka sango. Ni casque olympique me baleki nzela. Bakoki okotela yo mpe na linge, basangeli yo. Banguna na ngai basangelaki ngai, bakwesingaka o. C'est du désordre, c'est du désordre. Bino bayebonana na bolingo, bamema ewapi? Bomema ye wapi? Love na nga. Merci. Ah. Ba mère. Sœur na biso Peniel azwi misiki. Tieula, Tieula, toselige Tieula, mon bébé, nzokangane bayibanga. Okelaka Chichibola, Chichi Chibola, yemba ye Chichi Chibola. Tieula yo Chichi, Tieula Chibola na ngai yo, tokangane bayibanga yo. Misiki. Chichibola bayibanga yo, nayebaka te babwakisanga déjà ngai ye, nayebaka te balongolanga na livre ngai ye, nakololoka ngoloka. Ah, naforsaka pamba, balembola nasani. Chichichibola bayibanga yo, yakota bayibanga ye. Paulolanga iba iba iba, bayibinga yo. Misiki. Seula. Ah, Chichi. Seula. Ah. Bayibanga yo. Mais ozalaka chançard, hein? Nasala nyongo ya pomba sika. Ah, te te te. Mais félicitations, bazembo nyonso ya kitoko. Merci beaucoup. Vol d'amour. Oh, vol d'amour. Vol d'amour, mais Pumba, lelo mona na remarqué eza na kati na bon, depuis longwa Wenge Musica Maison Mère, oza banzembo esalaka ba succès ekendaka bien, mais lelo mo esalaka un mois pas. Likambo yango ekwei susu, elali susu, eza manque ya promotion to bozwi eza te to nini eza kosala promotion yango? Liboso ezalaki manque ya promotion, puis na baproblème nazalaki na yango na baproducteur ya Abidjan. Voilà. Po tobimisa yango, nazwaki mpena temps ya réflexion. Talaka eloko oyo nasali oyo ya danger oyo na CD yango pa baproducteur ivoirien. Nalobi na oya kozonga na baémission nga, vie nanga privé nabeta yango na TV te, o mwasi bana te, mais makambo nanga musique eza bien bato bayeba yango. Bato bakomonaki ya mwa bamain sale ya bamusicien congolais oyo bakendaki kosala mwa makambo ya faux. Asi mwa bavie na ngai ya musique bayebi makambo oyo, mais nalobaki na setere nano nasala na promotion ya album, par après nde na oya kolobela makambo yango. Preuve ane banda tobimisi album, bandimi bazwa album, bazwi yango, mais baCD babimisi te. No banani? Wana baivoirien. Ok. Babimisi te par rapport mwa bacontrat moko boye. En fait, ya makambo na oyo olobelela yango nsima, so naloba yango sikoyo, bacongolais bakoma désorienté. Ole balanda album, bakolanda plus makambo tokóma koloba. Eza bato mosusu balobi, biso mpe tolobi. Ale, musique toyoka yango esu te. Yango na préféré bato bayoka nao musique. Promotion yango tozosala nasi na bachaîne télé ya Kinshasa, bato to baotala baradio, bazomona déjà na batrace aussi, batembela tembe ezobeta. Mais bato fo batianga poids. Poids na nga naosenga te, eza SOS te. Eza SOS te ke na yanga mobole liboko na ngai yango te. Botianga poids na kopartage, parce que naza congolais lokola bino. Donc naye te mpona kema nde bopesanga te. En tout cas, réalisation nyonso bozomona ya bapropre moyen na nga moko. Mais topesi yango gratos mpona bato moko boye bakendaka so Deplick yanga apesa. Normalement ndeti ebondo ndenge amemi yango na Universal, basali lettre pour eke bino bona besoin artiste. Ok, ça va, bozwaka produit yango. So bona besoin artiste, faut bosala promotion, mais bosala promo te, bofali na bino kaka bongo seke. Bamain noire eza na nsima. Voilà, producteur abimisi album ya musicien, ye moko atikala ata koposta yango te, ni na WhatsApp ni na nini. Donc bato bacomprendre mbala moko. Mais sauf ke nga natamboso na vie nanga oyo nyonso ekutamelaka nga, nalobaka Nzambe nde moto apermettre yango. Po lelo so ndoki akoti aleyo, yebaki Nzambe moto apermetaki. Biso toza bana oyo tosalami mpa Nzambe. Donc circonstance nyonso ekutamelaka nga, naperdaka te. Nayebi ke eza Nzambe moto apermettre yango. Alors soki azotikaka kaka na vivre, c'est qu'il y a l'espoir, quoi. Voilà. Ya de main noire baza na nsima, bazokangakanga yo quoi. Voilà. Mais aussi longtemps ti bango balukaka bakanga nga na lokwa non, natie motu na nga na se te, c'est que nga Mais peut-être ezalaki ma ezalaki peut-être politesse ya Déplique, parce que tu parles trop, oyebi ko to koinsulte bato yango, bamisie ebele génération na yo oyo vraiment bakangami te, parce que omoniki bafungola moto, parce qu'il y a des promotions. Soki oyebisi ye vérité, nabengango insulte, nabengango manque à respect. Non, so bando oyebisaka congolais bavérité ke okutana jo mo amela badrink fort wana, esweki papa oyo bakwiti ozomela ye ntango afanda na bato yango bata oyo yanga alakisaka ni ye nde mosantu. Congolais akoka vérité te, c'est ça le problème avec le Congolais. So oza juste, bato bamona kaka ke jo mo arrogant, impoli, tout et tout. Bon, nga mpe, bon, je m'en fous. Moto ya moto aza na ndenge azwilaka moto. Bon, tu t'en fous, mais oza na posa ya promotion, oza na posa ya promouvoir biloko na yo, évoluer. Obike bamene oza nsima kaka bandenge ono bamusicien, mais pourquoi pas Déplick okoki éviter otika no peut-être biloko oyo esepesaka baninga te, mpo lokoma mpe koa baninga mosusu, parce que y a de tes amis oyo bazoleka na bachaîne moko internationaux, à part biso bayoutube na biso, toujours to na ndenge ya Congo. Obiki yuma ezobanda ndeni. Jojo. Nakindoki ebanda ndeni. Soki da moto akoma oluka leke tu nde namona babwakelaka systématique. Edenda. Sikoyo jo wana da tiaki koluka abwakelo systématique, c'est grave, faible en esprit. Bato bakende oluka batya bato bakale, ce sont des faibles en esprit. Batelema naza se contactaka na nga moko, jamais nakuki eluka ke natya moto moko bakale. Moto akende kotya bato bakale aza faible, c'est un faible. Kokanisa bango te baa baforce, ce sont des faibles. Ocomprendre? Sikoyo ntango otya bakale mpa moto yango azoda ye te, eza leçon Nzambe azolakisa bino ke nano na besoin ya garçon oyo sikoyo. Na passage moko biblique elobi, na ntango mwa Bible ebele te, mais moke. Okay, ouais. Sois sage, mon fils, pour que je puisse répondre à ce qui te provoque. Amen. Passage moko biblique elobi bongo. Donc sois sage, mon fils, pour que je puisse répondre à ce qui te provoque. Nzambe nde moto alobi bongo. Donc Nzambe nde moto akolobelela nga. Si na vivaka boye, naokweya te, eloko te, c'est que il y a l'espoir, quoi. Voilà, nakobanga moto ya mokili te, parce que biso tout toa faillible, tokoda ye moto akotikala, mais ata bango batongi baimmeuble bakotikala te. Leke tshunga, nakobanga moto ya mokili te, à part kaka mibeko ya leta na Nzambe ya likolo, point barre. Ouais, mais c'est bien, hein, mais c'est comment que lelo baninga mosusu ovandi moninga no moko, topesaka exemple parce que c'est ton ami oyo opasa ba bon moment au moins. Lelo Fabrigas pour aleki na TV5, parce que eza chaîne moko balandaka po bachaîne moko ya Afrique, bato ebele baza koyamba bango, mais eloko bato bakos'attendre peut-être des prix qui peut aleka, mais tokomona yango te, eleka te parce que bamain noire kaka. Leketchu, TV5 ya chaîne kaka lokola bachaîne nyonso. Nafanda na Kinshasa, nakendaka na poto te. So mpe nake poto na mina aleka TV5, bakopimela nga te, bakopimela na bango nga te. Et puis nabotama date moko na Fabrigas te. Eza te soki Fabrigas asombi limousine, nga depuis nakoti na chambre, Nzambe, nakufi, Fabrigas asombi limousine te te te. Ntango bongo bénédiction ya moninga, lokola yazwi chance ya koleka na Trace TV, Bachaîne Afrique, plutôt na nini, na TV5, TV5. Nga azwi chance ya koleka chez yo. Si, si. Musique. Voilà, c'est bien David qui va tout bon à l'émission, c'est fait ça LK Lionel Kambi, sans oublier Naya Gisèle Tati Motema Prince Giclo Winner oyo vraiment azwi charge ya makambo to mpe na bosani te lokola bajoueur oyo baza na mbongo na minute oyo na décidé mpe na bi vérité, le millionnaire en culotte Oscar Marie tout na bi merci pour le billet de business class oyo tokokende yango ti na Turquie wana, association na ya Gisèle Tati oyo basali vraiment ke te yo faut kende na business par rapport à game. Merci na bino vraiment. Ezalaka nde bongo, tolingaka bongo mpo ezala bien. Nzambe nde soki osala makambo bakangaka te, abilika moko boye, tobotama mokolo moko te, tokozala mpe makambo ndenge moko te, puissance no ya nde emona yanga te. Ya important pomba lelo tomoni osali featuring na bamusicien ebele ebele. Pourquoi pas pomba azwaki idée neti babenga bino boyaka neti mai ya sika, mai ya sika baka na Wenge Musica Maison Mère, comment neti idée ya featuring? Tomoni ozwi président na bino moko mpe asali Werrason, tomoni mpe rythme yo akokota Héritier Watanabe na kati ya likambo yango. Mais pourquoi pas tomonaki depuis que azwa neti Café Room, Fabrigas mpe quelque chose? Mais normalement, moto asali biso bachœur mosusu ya album, Café Room. Ah. Café moto asali biso bachœur ya album, eza de apoa atika mpe parle na ye na biso noko naa na besoin na album neti batieula oyo, ye moto asali bachœur. Café Room moto asali bachœur ya na na besoin ya voix na yo eye okota, c'est déjà bon à représenter déjà bama ya sika, notamment à représenter Fabrigas. Voilà, il y a grave ya te. Mais pourquoi pas visibilité obangaki oyera? Non, c'était déjà quoi? Le roi de la forêt tozalaka biso déjà bien. Nabangi nanga le roi de la forêt te, moto abetela biso clavier en générique, Igo Sente. Donc eza mouvement na biso air tout, bamaster bana besoin batianga poids, baotianga poids. Loka naluka eloko ya qualité, nalinga mpe bato ya qualité babetelanga. Bato ya qualité, pourquoi pas tu peux proposer mpe ami na yo, proche na yo oyo ozalaka toujours ensemble, ba meilleur ami lokola Fabrigas, komonaki ami moko osali mpe eloko moko parce que musique ça fait 3 ans, okoki kosala featuring plus na bacongolais. Pourquoi opensaki no porter pas penser à Fabrigas? Oti olobaki aire biso to na Kinshasa, to na studio, Fabrigas na France 24, na TV5. Ah, c'est normal. Parfois azwaka avion banda France 24 tia rejoindre biso na ghetto, c'est pas normal. Opensaki mpe na ye? Napensaki na ye. Sikoyo aire na opense na ah, neti voi koto Fabrigas po azala. Ya bandeni bavoix. Natala sikoyo boye, ye aza na France 24. Ya bindeni bavoix ndeni. Sikoyo na TV na biso Kisasa, RTNC. Bavoix ndeni, bavoix ndeni. Bavoix Fabrigas ate neti eloko auti obeta sikoyo, franchement. Brenda. Mai Brenda, Brenda, en tout cas c'est bon, quoi. Kote nini esepelisi yo? Kasi mai Brenda, Brenda. Ye moko tanda mota. Yango wana dayango na yo. Nini? Mai Brenda. Brenda. Nasepela nango. Loba na. Clip asali. Eba ndeni nzemba. En tout cas félicitations na Fabregas. Donc te, en tout cas nazwi temps olanda mpena intégralité te. Yo lingi kaka mai Brenda. My Brenda, ye Brenda, ye Brenda. Donc ndenge aza koimite Maître Gims wana na musique ya Congo ezosala bien. Ezosala bien. Toko voir ndenge kotala na nzembo na kote nini? Nzembo na nga. Eh, partie nini? Nazali na kobule mpe na Fabregas ya ndeti eh, na bote na yo eza maske ya kitoko na Eh. nzembo na bule Fabregas ya. Ah. Oyo wana nzembo. Angai mande siko. Bote na yo eza maske ya kitoko na nga mosika na yo nga nazalaka vilaine femme Cédric Mawete linganga lovenga lesema yo chérie bashika yo kamwa baja bebe na ngai ye linganga lovenga kalesema yo chérie bashika yo kamwa tijoa. Eh, ngai toke. Voix na ye te. Bote na yo eza maske Eh. kitoko na nga ndenge tuna toi Ye ba voix na ye. Te ah ye yo eza yo. Ye ngai ma siko nde. Mais lelo asepeka my Brenda. Mais c'est bien. Franchement, 12 ezalaki journée moko ya bien depuis abimisi Fabregas abimisi donc ezalaki lokumu ya Congo. Franchement ezalaki lokumu ya Congo, toluka te tokendaka kaka na polémique moko boye. Ezaki eloko naza koapprécie noko akoma oluka mpena aimite Maître Gims oyo eza bainnovation, eza bainnovation na kati ya style ya musique na ye. Donc eza C'est bien, très bien, vraiment. Faut eza bien, clip asala eza très très bien. On va entrer. Te kaka na piste moko boye. Mais c'est bien. Eza bien. Moni abeti kuna, biso koto tobeti tembe na tembe. Héritier Watana babeti miange. Midemo. Midemo ozomonaka eza lokumu koto mpe na biso Fally abeti Tokos te. Tokos bakambo tutula. Donc eza kofaire avancer musique na biso, notamment tozela mpe album ya Ibrator, c'est pas sorcier, tozela mpe bina file. Voilà, ya lokumu ya Congo quoi. En tout cas nga côté ya bapiste ya baranki na bombi ono nazongi na nsima, mais Non, eza mpe ranki, eza mpe ranki nde totuna kaka parce que yo ranki na nde Nazanga na ranki na bato te, soki nayokaka bato nyonso basala nga soka obimisi eloko ina kotala mais faut natala. Mais faut mpe évolution na yo parce qu'il y a des gens oyo lelo omoni baproduction ekomi tomona neti tozongelaka Fabregas parce que c'est oyo azosalaka boza Otya Héritier Watanabe. Donc te tozotya ye parce que toyebi kaka ndenge endaka ye sikoyo aza lelo na Sony Music, tomoni Sony ezoproduire Fabregas, pourquoi pas faire déplique? Est ce que ngenge ya Fabregas eza ngenga Déplique? Lelo Fabregas aza na Sony Music, Déplique aza na producteur te. C'est pas grave, c'est pas grave, la roue tourne pour tout le monde. Lelo eza Fabregas, lobi peut-être ekotourne. Soki nga nasali, soki nga nakoki makambo Fabregas akokoka te, peut-être moi bana oyo naboti na nsima na nga bakokoka makambo Fabregas akosala. C'est simple, eza réalité ya la vie. Komiswisaka motema te mpo moninga azwi lipamboli. Miziki. Mais neti- Tourne napesa exemple moko boye. Oyebi par exemple fait Papa Wemba, so tocompare ndeti na papa ya ba Maître Gims, comprendre Papa Wemba aza awa, mais lelo so tozwi bana Papa Wemba par exemple na Maître Gims, yango ntango baloba la roue tourne, c'est pas que kaka soki Fabregas azwi déplique mpo automatiquement na 17 heures koza te. Nga mpe nakozwa te, mais génération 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 après nga eyosala plus que bamakambo yango. Kosufraka na bénédiction moninga te. Soki ye azwi chance ya Sony Music, applaudir, mais nakomi kata nzoto te mpo Fabregas azwi contrat na Sony Music. Non, nakomi kata nzoto te. Nga naza déplique, nabotama na date na nga, na jour na nga. Fabregas babotama na jour. Mais il y a aussi des musiciens opesana mpe bapiste bacop moto akoza mpe production moko boye, cop moko boye. Bon, nakotuza mpe motu na nga parce que est ce que yo mpe arrivé là ke musicien moko, moninga moko aye abengi yo depuis omoi eloko moko baoluka bato ya nde mpona kutana na le bâtonnier Koko Kayudi Watanabe, moto abenganga na telefone. Gogan. En tout cas faut mona vie asali pont. Nga deya nde naza boye, so moto asaleli nga eloko mwa bien, nazalanga na hypocrisie wana te to lokuta mwa boye te, na kokosa te. So nakutani na libatoni Koko Kayoti, eza grâce ya Héritier. So nabeta na village Temba, grâce à Mignon Abraham, ye moto asalelanga connexion. En fait, entre nous mpe tosala na makambo yango. Mais soki ezala ndeni, soki osaleli moninga likambo, fo ndeti nga nde nalobi boye ke Mignon Abraham moto apesaki pont ke nabeta, fo nga nde natatola oyo moninga asali ngai. Noke soki nga nasaleli moninga likambo, nakomi koloba yango nde neti te wana, soki ekomi mabe. Comprend, tosalana na biso déjà babien déjà. Moto na cité Watanabe, na cité Mignon Abraham, ese elongoli nga ki déplique, elongoli nga eloko te. Eza mpe na bolamu moko mpe Fabregas asala oyo to osala ye? Bolamu asala nga ya bien oyo ezalaki ntango na ngai nakende nini ali 300 balles wana, alibera nga, eza parmi babolamu. Comprendre, c'est la réalité. Ozongisa? C'est la réalité. Oseli kaka. Wana. Ozongisa. Sikoyo ntango barankine nde ekokota, alobelaki yango nde sikoyo na ndenge moko ya mabe, yango nde botenga baner ke nazongisa yango. Mais na ndenge noni intention ya liboso oyo asalaki, c'est déjà bon. Voilà, nga nazalaka boye, natambwamaka te na motu, nakendaka zigzag te, je suis comme ça. Oza mpe na biloko oyo oportela baminga noko, bamusicien bakofana? Bango sikoyo na TV te. Ok. Naza naloba ngo na TV te. Oyo nga nasala, nga natatolaka nde oyo basalelanga. Oyo nga nasalela bato, na besoin naloba ngo na TV te. Voilà. Voilà, merci na bato tout oyo nanu nzembo oyembaki na Héritier Watane, parce que tozosala kaka promotion ya stabilité, tokotuna mpe baquestion po esepelisa bato tu baotala biso. Tracy Kambi Kambile. Ya motema Stefani Kobongo. Ah, Willie, Benanga Willie, est-ce que bozoyeba source basourire na ngai esika ezouta? Eza facile koyeba esika banzoi basalaka bien, mais attention. Nagere kokoma esika yango. Ebangisaka jamais sasama mpula ye ata sobel opelukuta susi na stress okodeluge elungi na nga na motema. Tanda mbeto yalala na ye pongi ya mabebe. Kaleta bonheur ya benumesa na bolingo mpe sourire na matama. Kalite leka bonheur Stefi Komo. C'est la mise à jour automatique pour l'éternité. Yeah, yeah. Posto ba mère tout bana palais. Enwilinga natia na motema, matakitaza na motema, nyonso bozosala zero na vida monanga yende. Affection na ye komisa motema. Epuninga natya na motema, matakitaza na motema, nyonso bozosala zero avida monanga yende ero affection na ye komisa motema. Nga na bona bo intermédiaire na amour oyo, s'il vous plaît, bokota te po stockage ya bolingo belulia change motema, eza incomparable na mbuta ya moto ya diabete. Zero Afrika Bubanga Yende Pero Lionel Lopez Motema Musique Mais c'est bien banzembo eza bien pomba mais sikoyo tokoba likambo biso tozozela Ferre Gola yemba mais oyebisi biso ke Ferre Gola ke na deuxième volume ah ouais, par pourquoi rapport par rapport ya nini azalaki occupé aussi na makambo na ye ya, Mm. ya album na ye yango namoni esali bongo mais le padre de arasiraki biso ke akozala na biso. Bon, côté wana ya pas de souci, bato balelalela te quoi. Voilà. Voilà, merci na bato tout batalaka biso na kati ya Congo Liziba TV oyo balingaka vraiment musique ya Pomba. Comment mpe oyembi lisusu na Werrason? Esalaki ndeni, c'était facile via Ezalaki vraiment facile de tu ezalaki vraiment très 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 facile. Ezalaki facile, donc vie ayaki na studio ataki petit na ye, atieli nga voix, atieli nga poids, esala ye bien quoi. Mais c'est bien, lelo Pomba tomoni Werrason akokende na mois de juin akobeta Olympia, c'est quoi, Zénith de Paris. Oyo tobiki abi plus akozala invité, plus bana na ye, plus akobenga bino nyonso. Esalaki okoma ezalaki mpe moto oza na kati ya liste oyo bato bakokende Olympia Zénith na Werrason? Normalement bainvité bato tout, mais liste koyebaki nga na ozala wana na nayebi te, parce que osenga nde Maison Mère nde publier liste. En fait, ata na ozala te, baninga oyo bakokende, so na ozala ezala bien, mais baninga oyo bakokende bakokeka mpo bareprésente biso. Ya grave côté wana eza te quoi. Voilà, ya grave lelo wana eza te. Lelo toyebi ke musique lelo moto ngotala pont un mois quelques vies, 2 mois pour ma vie so s'attendre peut toyebaki depuis ke elobi mpe 1 million de vies, tomonaki bavie baninga baoso tolandaka moto abeti mwa 10 000, tosali mwa ni 100. Merci Mathieu, tosatendre mpe ke déplique banzembo nyonso aye asali bavie mpe rapporte babilo mo ya bavie soki eye oyo nyonso vie na ozwa na ozwa, so eza de na ndimi, so eza trois nga kote wana te. Bavie na nga eza nde mosala, mosala nde nga kosatele na bamakambo bavie wana, parce que bato babandaki yango batiki déjà, balobela yango esu te moni. Mais nga nalobelaka art, biso bato ya art toza nano, mais bato ya vie na moment oyo molili molili ekoti. Ah bon? Butu, ténèbre, molili. Parce que tomoni mpe bamoninga na bino moko kola Robin Mondibus oyo abeta bavie ebele, bayemili ebele, otobisa mpe eloko Mondibu. Oyebi soki daye lobelaka tokomochange oyo abeta ekomi le passé, merci. Mais oyo renotaki abeta ba 1 million de vie koleka banzembo na yo. Abeta oyo abeta, merci beaucoup, opose nga question, yo mozongisi réponse. Oyo abetaka, oyo abetaka bavie ebele ba 1 million. Voilà, merci beaucoup aussi na grand prêtre na biso Robin Mondibo, l'homme de vie ebele. Voilà, merci. Nazo évolue mpe bavie ozokende kaka bien. Kitoko. Wandaki biloko ni Robin Mondibo. Lakisa bango. Et ça fait combien de vies? Non, combien? Pas même 10 000. Écoute, pas même 10 000, pas même 10 mponga mambo ya internet ondire na akota nanga. Beaucoup te ndeti ni tant que frère oyo alobaki on va vivre parce que Telefone ayeba esali combien? 10 000. Pas même 10 000 ekomi pas même 10 000. Mais ye abeta une semaine 1 million, soki omonaki ya biso eloko moko inaperçu. Kasi yango wana, kasi mondebu elakisa bango, kasi mambo alakisi biso. Kokoteya nini bato ya bavie babeti vie oyo musique? Teni peta na berat epasi esamoni. Mosala. Mosala berat. Yoka bamalobe ya na nzembo ngambo ezokata ngai abelela yeyeye, otala esika ozobelela belela yeyeye, ozobelela nani oyo abeleli moyibi na mboka baveve abia deja ade na eloko oyo bayebi yeyeye yo abaparole kosilisela moto alikukuma. noloba eske eza confusion nga muno nazali koconfondre moto ya kamvu na moto ya matete affection komela kinga je pense pas qu'il faut ce jour stoka verité osilisi na banani bonga nazwa se mensonge ah, le preste eza munda soki olobi oke mission mosala nzoka sejour na bambanda soki olobi oke mangengenge bakomona yo na kinkole bebe bakalite nini nga nazozanga mpona merite basorti te o bambanda baleki nga na nini loba na nga na ameliore nakomi malheureuse yeyeye ah, libala ekoti libabe ye perado yokomi mobomi mobali nanga makambo sheri okomi moloki olobi nazwa na bichoko ya na kano rapide nzako silale bambanda baya neropo mokeboneleli balobi papa kiti na avion yoza wapi wana mbango express nalanda bolingo nanga neropo misiki wana kobino ayoka ayoka Ah. Quelle différence ezali na musique na biso tu vois mosusu babi ke générique nde ele mosusu babi euh, musique euh, soki ba rap nde toyebi te ya des différences mikolo mpe nga mpe kobukana te biso biso barumbiste facilité tozala yango tosadaptaka na bamakambo nyonso mm. neti kote na bango mpe na na eloko moko na beta kote banani kote ya bato ya badekale ah, okay. eh, toza na eloko moko difuni difuni eh, beta na difuni minute difuni bakangi difuni difuni aye difuni bakangi difuni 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 bakangi difuni difuni aye difuni Difuni, bakangi difuni, difuni, difuni olele. Rovinye, rovinye, bakangi rovinye. Rovinye, rovinye, bakangi difuni, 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 bakangi difuni. Difuni aye, la police akangi difuni. Difuni, difuni, bakangi difuni. Ok, tika. Difuni aye. Te wana problème, te robi le problème ça biloko ne. Mais ye pe ba rythme wana kaka. Bato maboma mitako. Oh. Di bato maboma mitaka donc difuni. Difuni. Wana kikongo? Difuni na français. Ah ah difuni. Ah nga pe français passé. Bakangi difuni aya mambrago. Difuni, difuni, bakangi difuni, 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 bakangi difuni, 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 bakangi difuni. Mais félicitations, hein. Depuis Pomba, banzembo kitoko, tombo oyembeli mpe bato, hein. Oyembeli ba trésor, Trésor Luyindula, nayembeli Ben Willy le Gabonais, oui. euh, Fabrice Mola, oui. donc ça dit nayembeli pena mwa bato ouais. bien mm. balingaka la musique congolaise quoi. Mais lelo tomoni ke lelo est-ce que peut déplique banzembo oyo otekaka combien parce que baninga omona kaka kuna 10 000 15 000 20 000 nzembo Yo par ba rapport ya mutu na mutu wana eza sikoyo basecret ya palin Oui. obi mutu ya mutu mosusu mutu na mutu wana ezweli na ye Oui. mutu mosusu ya libanga connaissance Oui. mutu mosusu mpe eza aleleli yo mpe pomba naza kaka na oyo cestadire okoya te mosusu alelaka yo mais yo okoloba mpe nakoloba peut-être nga ateka nzembo 15 000 moto okimisi mutu Oui. tout fait nombre dans la vie kozala lokoso te na vie ngai eza nasala lisolo par rapport ya moto po tokosala commerce Normalement. Voilà, donc tovandaka voi na biso là il faut tozala na mwa franchise meme ke moto moko atekaka nzembo atya déjà prix moko boye rea na misiki ya ati Ah. akosa yo te ya te Est-ce que déplique peut avoir que ba musique ne peut ba 10 000 dollars et zappé naso déjà moi deyaki nasali accident na range range déjà eza combien parce que bango batraitanga na rien so deya nasali accident na range so deya taxi jaune po taxi jaune wana enavigaka déjà ba, ba, ba 13 000 balles range nasi bato tu bayebi ke yada ba 20 000 ba 25 000 déjà Au moins bato balobaki nakosi. Naso deja nasala accident na car bonke na paye yango. Soki natekaka nzembo ba combien? Soki na ba mwa ba prix moko raisonnable. Mais nako lese bato te na TV. Ke napesa prix moko boye te te te. Libanga, libanga na nzembo eza lisolo. Normalement. Ndenge moto azo ezwili ya ezweli ya leketchou eza ya moto tozonga kaka na point wana bakoyeba kobalancer parce que biso toza mpona bato nyonso bato mpe bana mbongo moke okobwaka ye te parce que oyo aza naoka yango wana malingaka yo alingi mpe mwa lokumu parce que oko néglige lelo lobi akomi millionnaire. Normalement. Voilà, en tout cas eza bongo quoi. Voilà, eza bongo Deplick Pomba. Mais comme curiosité, oyo okoti ntango namoni oyo na plateau na biso, ayo otala biso, natali yo likolo ti na se, naki na maboko, naki partout, tokomona plus baémission ebele nasali, nayebi ke Jonathan Dario akozongisela biso baémission, azomona plus alias ah marié, otyaka marié marié. Toyebi te likambo yango mpe oyo toyoka na baréseaux sociaux ekite mati ya des photos epublia mo ebele ebele obala une fille azalaka, je pense, Bruxelles ou Paris, je sais pas, oyo obalaka lelo, likambo oyo esuka boni? En tout cas, yango wana nauta koloba awa, vie nanga privé nabetaka via musique. Vie nanga privé nalingaka naobeta na TV te. Pourtant nazwa décision oke kobala congolais moko te ayebisanga Deplick kende kobala. Siko jour na okabwana na mwasi, nakoya koyebisa bacongolais basala nango nini? Poto nayaki na yo ndenge me no lelo mabe sikoyo na nini banini tutula atunaki avis ya congolais moko te, yaki avis na nga na esi non sepeli nango mangobi kaka nde bajo batrakaka ye pa non, ça va, tu vois, et tout et tout, makambo tutula. Ale sikoyo jour tokabwani, nga na omoya na TV naboye kutu mpona mambo te, non non. Mais oza star, ntango obalaki tomona biso na réseaux sociaux ecirculaki mpe ntango makambo eyaki. Non, éclaircir biso kaka ya des makambo oyo elekaki na batv, tomonaki mpe ta femme, mais alliance eza, montre nous un peu. Eza te, soki eza te, bacomprendre yango na Ah, ok. Saki- po soki nde bacongolais balo o star aza na vie privé te. Soki to tokenda motu alos caméra elanda biso ti na motu alos longoli mpena bilamba, ofandi boye, bosaba ngai oyo nakoti siko motu alos naosala toilette, vie privé eza te. Botala siko ndenge nazobimisa systématique lokwa vie privé eza te. Comprends? Vie privée ezalaka leke, vie privée ezali. Mais si les gens comprennent pas comprendre que Deplick marié, célibataire, divorcé? Te, bacomprendre kaka bague eza te. Non, za te ya expliquer parce que tongana toyeba parce que eza norme émission. Deplick divorcé, marié, célibataire? Baza na mposa koyeba. Ti, baza. Akende kolinga na etunaka avis ya moto te. Donc nde baza wana bayoka banzembo maka mpona bomoi kongola bizarre. Après koma bakatikati ka parti nalobaki yeyo alobaki boye kuna mpe babimisi ole balanda musique, ekomi sikoyo makambo ya mariage ya Deplick oyo baboyanaki mpona nini. Oye asalaki boye pa te, faut pas kopesaka bato opportunité mpo basakana na bapersonnalité ya bato yango. Merci. Wana nakosenga na bamusicien nyonso, ntango bokenda kolinga basi na bino, moto azalaki te jour mpe bokabwana leka mosanga, moto akabwani na mobali na ye, azwi telefone nauti kokabwana, namona bakoswana mosusu, bato bazofilme na ndako abale, bofilme na bana, papa, mama. Ntango bolinganaka, biso tozalaka te, toza mpe na besoin ya makambo wana te. Bosilisaka nde bobandaki na kuzu, bovidela yango bongo ekozala bien. Nakoma mona mpena ke bato bafandi basala analyse ya libala ya ngana, bato mpe bazobenga nga namonaki, kasi ye moto asalaki mabe ti basilisaka bamakambo wana na bainternet. Solution yango ezwama ezala nini? Elo amona su bato oyo bakutani kote moko lisusu, babandi na bango su babolingo na bango. Bino bolekisi na bino ba aire na bino awa kolandaka mabala bato te. Nga bolanda makambo na nga te, bolanda nde miziki na nga. Voilà. Parce que jour bolinga na expliquer bino libala na nga, nakobenga Lekechu aya na caméra, tokutana na moto alos baya ofilme nga na moto alos nde naosala systématique. Kimisanga kuna. Voilà, depuis sala monene ya Lwanda yo oyebi. C'est pour quand? Soki makambo esili Ah, ok. pandémie oyo etu etu, concert ezozo ya biso ya monene Atlantique. Je pense que biso mpe Congolais bato ozala to assister na ba makambo tu eleka wana. Na biso mpe na yango. Quand tokende Angola te, je pense que équipe mobimba ya Congolais ba tozala na cameraman na biso Jonathan Dario, après tokosala yango bien. Peut-être lelo tomoni baninga bakobetaka ba showbiz, ba production ya makasi, ba 50 dollars, 100 dollars. C'est possible mpe lelo tomona mpe Déplique, concert 100 dollars, aza mpe na population oyo bato ya public oyo aye oyo balandaki mpe baconcert ba 100 dollars. Na village Temba kutu, jour ya mbula, yo moko ozalaka, mbula ecomplika kutu, mais quand même eleka na ye bien. Voilà, showbiz ezaka sale, basalelango moto te. Moto asalaki yango, acommercialise yango. Soki oloue na yo yango, okobeta na yo. Donc eza nango grave te, eza parmi bapréoccupation ya Nuance Musique ke tobeta beta beta basale, mais makambo esila. Nga kuna oregretter nde makambo ekangami, parce que normalement fallait kutu tantôt nde boke Turquie kuna, après bino nga mpe nakozala kote wana, mais fallait todiebna na banduliste. Mais makambo bacovid oyo kaka ezoboma. Normalement fundaki esala baclip mosusu kuna, parce que faut kochange mo ndeti clip na se na Angola. Non, non. Super magnifique. Kitoko. Eza kitoko makasi. Donc naolinga na continue na lokolo wana, mpo auparavant bato banda olelaki depuis kosala banzembo bien, mais baclip na yo ezalaka mwa genre. Nga nayoka mingi bacritique mpona na avance. Voilà, ezalaka bien koyoka bacritique. Loko komoni mpe bajeune bakobima ebele, bakosala vraiment mosala na bango ebele, bagénération. Tomoni lelo ke initiative oyo tomoni Fabregas asali na bamusicien na ye, exemple lokola Patrick Beckham, komona akoproduire ye, akopouvoir, mais aka toujours na groupe na ye. Eza likambo ya bien to likambo ya mabe, toyebi te. Ya eza baretombées te, ekoya plus tard na bagenre ya biloko wana. Ouais, félicitations à Fabregas na initiative wana, eza très très bien. Mais Patrick Beckham mpe aza ingrate envers ye quoi, parce que na oyo azosalela, soki azongisa ingratitude wana, nde kozala mabe quoi. Voilà, mpo nga na olobaka yango wana. Voilà, oyo olobaka yango wana. Babi musique stabilité, tokokende toujours 16 titres lelo. Vraiment toza na posa bafutilité te, toza na posa partout le monde entier, badiaspora na biso boyoka musique, parce que ezali musique moko ya bien, ezali banzembo moko ya bien, ekosepelisa bato loko batala biso. Prince Giclo Winner oyo baza na kati ya Londres, motema ya Gisele Tati oyo napesi ye mbote, oyo bazwi vraiment charge ya mwana na bango, ya ndeko na bango Kevin Epanda Lekechu, mpona voyage oyo tokokende obe na Turquie. Mpe nabosani te papa Paul Fiki po FBT misala nde. Je pense que réouverture mpe ya restaurant na biso Village Panda, tokohésite mpe te kobengisa pomba na biso Déplique. Ah, oui, normalement, parce que kuna babuffet tokosalaka biloko ya bongo. Bientôt ouverture ya Village Panda, après voyage tokosala ouverture na biso. Eza bien to évolue ata na nzembo mosusu mpo esepesa bakotala biso, etalaka bien si yango lex to évolue. Sangana pokwa lelo apesinga dosa efideje seke bolingo asili oza wapi, Fabrice? Oh, mama, oh, mama. Nazalaki kosekisanga na pokwa, lelo apesinga dosa efideje seke bolingo asili oza wapi, Fabrice? Nanyama kolinga ta bayebisi epai ya médecin, aza na maladi incurable, bakoma ye. Moto moko te akolima. Une minute avant la mort, c'est toujours la vie. Oh, mama, eh, eh, oh, mama. Nourriture préférée na nga eza yo, yaka na consommer yo sans modération. Mola na nga, yosalinga nini? Oza wapi, Fabrice? Oh, mama, oh, lenge. Nourriture préférée na nga eza yo, yaka na consommer yo sans modération. Mola na nga, yosalinga nini? Oza wapi, Fabrice? Mais pomba nzembo omona aza oyoka ye, pardon, yo nde chéri nanga, nayoki te, ebimi te, eza pe te. Ah, mais non, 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 nzembo wana ezalaki bien, mais obimisi yango te, sabi te yo nde chéri nanga para. Mais pourquoi? Ah, nzembo ezalaki nzembo moko kitoko vraiment. Ah, mais yango bimi te, eh? Yango se bima déjà. Ah, bima. Bato tokotisa ngo nde na stabilité te, ezalaki mwa mopanzi. Ah. Fabrice Mola, azali wapi? Absence na yo chéri, nakoki okufa, zongelanga. Fabrice Mola. Azali wapi? Absence na yo Fabrice, nakoki okufa. Zongelanga Fabrice, molamwa please. Osha Makadi. Miziki toujours. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Merci. Miziki, miziki wana moni jazz Kavulu, papa Zaire, tumbu tumbu. Babi bientôt là tokomonana wana bientôt kala te jazz Kavulu, jazz Kavulu. Eh, mutu na depuis mama ya likambo mpe mon style lelo déjà c'est bon omoni lelo banzembo mpe to ekomi daoshe te nzembo ya bave na yo mpe lokola Fally Ipupa oyo ebimi na frère na yo Héritier Watanabe. Mwa moso soki deja oki ata moko ndambu ndambu toyokaka esala biso epesa bango. Oyembeli Roi Manitou, le Roi Manitou oza nango te, oyembeli Roi Manitou en tout cas nayoka mpena na ba pardon chéri memanga na Niemes kwaka. Voilà, mame mame mama le roi boma e mame mame mama le roi boma e oyo elingi motema elingi nzoto mobima oyo eboyi motema eboyi mpe nzoto mobima. Aye, pardon chéri memanga na Nieme, voilà quoi. Bon, Fally Ipupa. Naye naye yo nayembela mama oyoka bien, voilà quoi. Toye toki toye toyebana. Naye naye yo nayembela mama oyoka bien, naye naye yo nayembela lekechu oyoka bien. Je vais chanter. Merci, merci. Lekechu nazwaka ntango ya koyoka baninga. Aza musicien oyo nayaka na TV te mpo bayebisinga nzembo ya moto na te. Moi bato bayaka bato otuni nzembo ya moto lukuta. Donc yo mpena ti ozala na ndako nokenda na bawenzi okenda wani nayoka banzembo baninga na nzela. Brenda, Brenda. Mai Brenda. Brenda. Beta, beta. So toyekoli. Non, te te bobet. Problème kutu eza te, so toyekoli mpena Mai Brenda bien, so tuninga na oyemba. Te moyembi na yema na mai ata meka na yema meka na rythme kan kata kata eza te. Problème ya te, toyemba na biso. Bet meka na. Te kote nde nakangaki Mai Brenda, eh, Brenda. Ata rythme lesa ni miziki. Nayokaka. Ah. Nayokaka soki ebimi nayokaka. Mais toshite déjà na polémique oyo eza mwa rumeur ezoleka sur concert na Douala, non, oyo Ferre Gola fallait Abidjan, je pense, Cameroun, fallait faire abeta oyo babiki abeti te, bakamone basiliki libana ya mboka. Na efala beta. Ferre Gola, soit disant quelque chose Cameroun, hein, Abidjan, Abidjan, Ferre fallait abeta, abeti te, esali ba polémique kuna Abidjan, basiliki babi parce que Fally aleki yo abeta atondisa bato baye te na eloko wana comme des choses déplique likambo wana okoluka kofusa concert to koluka nde Ferre abetaki te, c'est pas esali bien te kuna na Abidjan basiliki. Parce que faut toyeba concert ngo eza annulé, pourquoi? Mpo namonaki ezalaki annulé. Nakopesa kopesa information oyo nga nayebi te. Sauf que totikaka bamakambo wana. Oui, na comprenaka te, surtout biso Bacongolais. Mpo ya nini bozalaka na boule? Moto oyo ndenge ake esimba te, boule yango ewuta wapi? C'est-à-dire ondire bango ngwelo babetaka biso, faut barevoir yango. Ya Bacongolais eya na motema mabe moko. Vaccin, vaccin naza nango koto, nayebi te so naza nango mpo nga mpe naza nango, ondire nga mpe naa nango. Eya etala motema mabe mo etraverse biso na nini na biso oyo na biso. Concert eraté, mpo oluka nde artiste, botuna ye pourquoi concert ezalaki annulé, ke bato bakotisaka bamakambo moko boye eza nango inutile quoi. Nga mpona ngai eza ba ioa nde ezalaka, donc makambo ngai abengango badiscussion ya banganda noir, c'est-à-dire de noilere moko bafandi baomela noir, otala oh mari oyo metwana depuis autobus album. Non, mais la dio mi sei, non, mais la dio. Mpe ndenge lesu noilere wana mona yango kasi ocomprendre oyebi Ferre Gola ndula lelo atai na nini ye kuna mama Fally, moto aboyaki ezala bongo. Badiscussion moko ya banganda diamba kobimisela yango bato. Fally ya bato afandi na ye, ayebi ata makambo moko te oyo ya vie na biso. Ferre, Ferre ayebi ata makambo moko te ya Fally, mais badiamba na bino bomeli na bandako banoilere, bato babimisaka makambo. Merci, merci na abonné tout ya Congo Liziba TV. Depuis que kuta sali 3 ans biso tozi ya na biso JB Mpiana abimisa mpe balle de match, ça fait 10 ans, 15 ans tokozali kosala mpe tokoboti mpe bana, bana bakoli esepesa biso, baza bafan toujours. Roger ML depuis Europe, napesi yo mbote bisiko ozali. Depuis mwa message na bato tu batali. En tout cas, na remercier bato tu. Nayebi ke awa déjà tolandamaka déjà ya trop. Bato bacontinue koconsommer l'album Stabilité, bakende na page officielle ya Pomba Nuance, bakuta intégralité album, et puis na baplateforme nyonso bakende bayoka album. Toyaka so na 6 jours kaka bande ebimi, bato bazwa vraiment temps na bango ya koyoka Stabilité. Na profite napesa le seul fantôme qui sourit, Ben Willy le Gabonais, akanga Cristiano Chancel Mbemba le demi-dieu, napesi bambote ebele. Bolingi Mpangi, napesi bambote ebele. Sibos Esadula, Paolo Omonga, yaya baleki Rigo, bato très très intelligent, Alubo Star, Malik Arafat na kati ya Londres, Papi Kader, napesi yo bambote ebele. Donc Sibos Esagilwa, Audrike Matali, la plus sexy, la mignonne ya Fally, vie nanga Blanchard Kapanga, Tatiana Kembolo, abotama le 14 février, jour ya bamourir, napesi yo bambote. Mama na Taina, mama na Taira plutôt, batolingi Kongo mingi, musique. Voilà, musique. Merci na abonné tout ya Congo Liziba TV. Totika no plateau po oyembela biso lisusu lokola esepesama tout. Mais Fally Mbala déjà ce 28 toza na kati ya Istanbul, bana tout ya Istanbul bozelaki mobimba, tozoya wana avec l'artiste Fifi e tozala wana, Marc Ebele bazoya wana, Kenny TV tozala wana mpe bana ya Angola bazela Déplique, bientôt bafunga makambo tu akozala na kati ya Lwanda wana. Biso mpe Kongo Liziba tozala wana mpona kosepelisa bato, mpona baimage esalaka bien. Mais le 28 toza na Turquie, bana tu ya Turquie, leketu na bino azoya. Merci na baabonné tout, merci na ya Gisele Tati si ya Molex Aigle Noir, napesi yo mbote. Yannick Echimbela, Aris Sambu le suprême, Maniminator, Sage Sala, garçon. Voilà, Entreprise oyo ezanga retraite, yakotisi susi na motema, longola mayebe botaka sacre penunamaka te pengilie pepe nanga le Gabonais, chéri nanga. Video. Subilaka tekoki mamili libanga ya lopango, babaya bakoshemanga te, yango modeli emilinga ye koloba na moto te, lolenge ezonyokoloma koyebisa moto te, koyebisa moto te. Papa nanga Senelise yoneshenelema. Leader de Pomba Nuance, l'animateur de Déplic Pomba, donc chef de répétition. Donc ba consommer la stabilité. Merci. On peut savoir musique. Deux personnes kaka. Wana pesi mbote na Aziz Kabila, Jimmy Bilele. Mwana Lemba ye donc. Oh Jimmy Bilele, on a famille Christian Yahweh, na pesi bino Christian mbote Yahweh, tozali. donc Lionel Kambi. Toujours. Moi c'est Merlin Watson, musicien na bino ya Deplick Pomba, babi stabilité, tout consommer kaka stabilité. Na ozala nga te na opesaka Mao Chechum de Sydney, mbote na yo, Rife Kota Kelelo ya Nzambe, puis Shakim Sondola de la presse, Merci. Chani Mata, garçon Schengen. Olakisa nde tozobenda mwa lèvre. Ngai kombo na nga commandant. Eza chef liko? Non, ngai na commandant. Oyoka nzela mona pomba point. Kuna na résidence eza nayebi te. Po esala ye mwa fo, oyaki walinga babenga mwa akoma ligamba. Wana makambo kaka eza makambo. Ngai nayaka bulo kaka commandant yeyo bana Kingo ozala kanda fanatique na nga bozela deuxième volume oya na kosepelisa bino bando ebele. Napesi mbote epai ya Miso Clay, nabosani te Aziz Kabila, nabosani te Jenny Longolongo na Luanda, Dike Longolongo le padre, nabosani te Yaya Baleki Paul Omunga. Merci. Kombo vite fait. Voilà, kombo na nga Jonas, Likomba Akamani Mato Likombo. Deux personnes. Napesi mbote na ye Paul Omunga ya Baleki, napesi mbote na DJ On ya Musique Nord, Église Solution. Bon, nga kombo na nga Samso Piano. Mission na nga eza ko défendre musique ya pomba, kobundisa ba physicien tout oyo bamenasaka musique ya pomba. Donc naza wana na nsima, force eza ya danger. Deux combos, deux personnes kaka. Mbote na vie na nga Ada na Paris, place azali mbote ebele na masa na ngai Lomana ayambaka na Merci. club moko, donc na otanga kombo. Il faut Oscar Maritou, il faut Voilà. Oscar Maritou, Ok, faut Oscar Maritou, le millionnaire en culotte. Oscar Maritou, l'équipe a joué presque la génération na ye, pe na bosali te ba masala nga ba mikolo ba beta ngo ba vita ba nyonso merveille kikasa na pesi yo mbote, vous êtes dark kabangu babi yango ya ngai Jérémy Basilo na pesi yo mbote, Ernest Luzolo moi yanga nazala complexe te na solo bato basolaka na nga bien. Zadi Okazadi tota kozala na déjà azongi et félicitations aussi à Chancel Mbemba oyo lelo azosala na fierté ya mboka, esali kitoko oyo osala bien vraiment. Mpe Junior Bolingi napesi yo mbote, félicitations azali bato balingaka bato balingaka mpe Cédric Bakamo mikolo na koluka yo azwama kosonga na zwi rataka te, dédicace na bato balingaka yo. Wana deya naopedela opesa. Bakisa te mwa. Mikolo ezaka akanga Cristiano Chancel Mbemba le demi. Akanga Cristiano. Oh, Chancel. Abloka Cristiano. Eza nanga kala, mais bon, eza réalité ya vie. Il n'y a pas grave, il n'y a pas match. Nous sommes toujours ensemble, tout ça, toujours ça. Merci Napomba, merci Pays. Beaucoup. Retrouver les la vérité, émission na biso. Non, kitoko. En tout cas bato mosusu bamonaka na ndenge na bango, etali kaka bango, me biso tolobi kaka makambo Et tout ça, non, promotion musique. Voilà. Il y a moto boy na biso kokota mabele Voilà. fertilité. Et nyonso wana ekoya nango. Parce que Exactement. yo Après ça, nyonso bameki nde. Te, nduki nduki. Eh bien, voilà, ok. Merci na tout bolinga Kevin Panda la Kechu. Ya Gisèle Tati pe ba mission ya l'équipe bango yo to kozwa pe bango, to promouvoir bango, to kolusa mais mingi mingi ezalaka musique. Balula ona na ressemblance na nga te, kopasaka te okoma ba Kechu. Eza temps. Eza temps na koli na ngi ba émission ebele ebele na tikeli no temps bosala na bino na kutela yango na sala kutela te na osala pe te. Bon, héritier atana tozo na kini po tosala émission esepesaka tu esala bien mpe bakati ba émission mpe maintenant osali mpe kati concept émission osala kati na tosali yango te, mais tokosala kati ekati aza okenenga e ozongaka te ozi bakati na yo nalingaka ere ezonga sikoyo te po ere ozongaka ere batumboli yo nde esalaka bien. Merci na bapartenaire nyonso baza a basistaki biso: Dani Senda, Merveille Menza, Jonathan Dayo, Lobi Ngando, Trisika Minemi mpanda bino tu bolingaka Kevin Mpanda Lekechu, bokonte toujours kolinga biso. Nakoki ete il est déjà boakela badisque talinga te nani Misoplay, Misoplay napesi yo mote bisika azali Lega Mokonzi, toujours ezalaka bien. Jazz ya Kavulu, bana to ya Turquie wana, Géri Zinga la merveille, babi Serge Nsala garçon pio wana, bato na ngai ya ntongo, Audrey Minator motema ya Sara wana, madame na ye soki odile azala na mwasi mosusu yaya na boki tabokende mwasi ya ndako, excuse nga. Karine Mokonzi la baronne, napesi yo mbote. Jael Show, Cynthia Wadol. Pamela Shekula, Afi Loka la tête kita, bino tout Glody Yasuka, joyeux anniversaire na maman. Christine Belenga, bino tout. Merci. Musique. Musique. Tina ye Paris Tembe na tembe. Nauti na Lufu Tembe na tembe. Na boite o Tembe na tembe. Motema ya somo Tembe na tembe. Tina ye nenene Tembe na tembe. Otalila libulu e Tembe na tembe. Naela mianyo Tembe na tembe. Motema ya somo Tembe na tembe. Manatieli na kabelo Tembe na tembe. Abe na tieli ye sentetiro Tembe na tembe. Merci. Jonathan Dario na nsima caméra bana tu ya Jobourg bana tu ya Jobourg tokomata bino déjà le 24 toza na Jobourg wana na Jonathan Dario kimobimba grâce ya papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo ya kotikala nga nakenga mo Turquie mais na retour tokokende Afrique ici mpo tozwa baelema mpe Angola tokokende na déplique pomba mpona kocouvrir mamutu ekoleka na kati ya Luanda Ben Midi Gabonais napesi ye mpe moto bisika azali Angola bato basila mpe ebele Ah, toziki ah, bye. Cabinet cosmétologique Dr Guilain Le Bourgeois nzambe ya loposo okomaki na poso lokola ya nyama lokola ya nkewa lokese to mpe ngando Dr Guilain Le Bourgeois azozongisa poso na yo neti na filme Pour être belle et naturelle, fréquentez Guilain Le Bourgeois. J'ai ma taille et ma peau, mon secret, c'est Guilain Le Bourgeois. J'ai de la peau. Capador ta Guilain le bourgeois ya boye bazwi wapi basero balinga cimenterie evanda ta ya kano ta ya ndroi ta ya kilo wana ozwi wapi Docteur Guilain le bourgeois pouvoir à l'opposition po revivre parce que po ezala mpe na besoin ezwa mpe place nango kua po fo engenga babibenda bote olingi mpenza obenda bote ozala na po ya babebe ozala vraiment na taille ya bien tibeleza malunga Trouvez-nous sur Boulevard Lumumba, sur arrêt Bethany, en face de la Roban à Massina sans fil. Irlande, plus 35 38 92 31 56 48. Angola, plus 244 93 25 59 415. Cabinet cosmétologique Dr Guilain Les Bourgeois, une réponse potentielle à toutes les peaux malades.